kansila muki mwana kyame tela mense salu kya ngunza nzambi silwa nzambi ukansila muki mwana kyame tela mense salu kya ngunza nzambi tusadile salu kya nzambi mukeleka mama tusadile salu kya nzambi mukeleka enza ya mbimba mbanditwa vuluzwa tusadile salu kya nzambi mukeleka tusadile salu kya nzambi mukeleka enza ya vimba mbangitwa vuluzwa vuvu kyame muzambia moyo ke muwatwa nzako Kumba tata pe ya mwana pe ya mwana santi mwende papa simo kimona kiana papa ya liboso tozongisi matombe mingi kwamba te obateli biso semeni oyo tosali maimwaso oyo ekosetelisaka bonzambe na yo te kasi papa simo kimbangu oyekeli biso mpe mwango okomisi biso na mokolo ya lelo dimanche papa lelo ezali mokolo ya monene oyo olobaki na biso ete napesi bino 6 jours ka 7e jour ezali na ngai nango biso bana na yo toye katikati na esika oyo mpona kokumisa yo mpe mpona kosambela yo papa simokinga okengani papa simokinga okengani papa simokinga okengani papa tosengi bolimbisi pamba te totamboli malamu te na semaine tofingi totongi tocoli tokanisi makanisa ndenge na ndenge yango toye liboso na mpona kosenga bolimbisi epai na papa moko na moko azali katikati na esika oyo otiki nyonso na maboko na yo papa ebandela programme na biso mpe suka tosengi na papa simokinga ozala na biso mingi katikati na biso basante ezali malamu te banzoto ezotungisama na ndenge na ndenge kati otika kaka nyonso na maboko na yo pamba te papa olobi ete botika likoma na bino epai na ngai yango toye kotika epai na yo papa totali katikati na bafamile na biso mpe bakimia ezali te bamaladi ya ndenge na ndenge papa ezoderange biso moko banzoto mapasi makambo ebele papa totika na maboko na yo tosengi na papa simokinga opesa biso kimia na yo na banzoto mpe na mizomo na biso papa mitema na biso ezali na kimia te kati osenga kimia na yo papa simokinga opesa biso kimia o biso bana tozokoluka tokoti katikati na ndako na yo oyo mpona kozwa kimia tika ete moko na moko oyo akobima katikati na esika oyo papa ako akobima na kimia ako akobima malamu kokoma nde na ndako aloba ete papa simokinga asalelinga grâce na yoki malamu papa ebandela programme mpe suka tobengi ya bino bozala na biso papa tala biso bana na oyo ya Saint Paulo mingi bazali na bandako bazobela mingi bazali mpe na bahôpital papa sunga bango pesa biso bana na oyo ya Saint Paulo boyokani pesa biso bolingo tozala bomoko papa mpo pamba tokoka kosala mosala na yo pesa biso mpe makasi papa mingi baza katikati na esika oyo bazosala te papa yo sunga bango bakoka kozwa misala ya malamu mpo bakoka kosala misala na yo pamba te papa simokinga yo olobi ete mbongo na ngai ezali bato na ngai kasi soki bato na yo bazosala te papa ndenge kosala mosala na yo yango nasengi papa simokinga sunga bana na yo pambola bango bakoka kozwa misala mpo tokoka kosala misala na yo papa simokinga mokiangani bana na yo mpe mingi na ministre papa baza na bahôpital mingi bazobela malade ezomonana te bakangi bango na se ya bampungu na se ya bamai na se ya banzete bisika ndenge na ndenge kasi bazobelaka papa simokinga oleka ozala na bango mingi baza na bahôpital bambongo bafuta bahôpital ezali te balingoni bango na babete hôpital batie bango na se papa yo sunga bana na yo opesa kimia pamba te papa simokinga oyo ozali docteur ya badocteur ozali nganga ya banganga bana na yo mingi papa baza na baprison bazali bainnocent basali na bango eloko te kasi mingi baza kuna na besika ya pasi bazolela kasi papa yo ozali nzambe yo moko papa simokinga osalaki 30 ans de prison osalaki na yo na eloko te kasi na ntina oyeki na liloba ya nzambe na mokili oyo yango okangaki okotaki prison yango tosengi no papa obimisa bana na nyonso bazali na bisika ya pasi bisika oyo kotikaka bana na pasi papa tosengi na yo papa tosengi kimia na yo na bandito mpe na milimo na biso papa biso na biso tozali katikati na bisika o papa toza na baproblème ndenge na ndenge katikati ya mitema na biso katikati na bafamille na biso papa
cela biso na ba problème o nyonso tozali na yango pamba te papa bakete na ba circonstance nyonso bozali na ngo komisaka ngai nzambe na koyoka bino yango na papa na ba problème nyonso ezolekela biso otikaka na maboko na yo tosengi na papa pesa biso kaka solution ya bamakambo nyonso oyo tozosala tika ete tosala na ndenge oyo elingi yo nzambe kasi na ndenge elingi biso moko te pamba te papa bakete bobangi bwa nzambe ezali ebandeli na ye papa simokilango toponi moko na biso atelemeli biso liboso mpona kolesa biso papa ya bongisi na bonzoto kasi yo bongisa na molimo papa lata ye oyo kobimisala na monoko na ye euta epai na yo yo telemela na makolo na ye oloba na monoko na ye papa labisa te botika nyonso oyo akanisaki na oyo aza nango papa botika ngo ya kote tosengi na bino papa simuki mbango ozala na ye pamba te bakopesa biso so tolebile ya kitoko ekozala esengo mingi papa totiki mboka na biso Kongo Kinshasa na maboko na yo papa pesa kimia na Kongo Kinshasa pesa kimia na Kongo Brazzaville pesa kimia na Kongo Angola papa tokotala mpe na 5 continent kimia ezali te na Afrique na Europe na Asie na Amérique océanie papa kimia ezali te bana nao baza bisika ndenge na ndenge bazolela bana wana minti papa bazali na banzela ya pasi na banzela ya mai na nzela ya makolo bisika ndenge na ndenge papa tosengi na yo batela bana naona ministre pour bazali na ba prison kuna na États-Unis papa yo lobela bango sambela bango papa simuki mango pamba te bana mako kobima katikati na pasi bana na mpe mingi oza katikati na esika o papa tozana ba pose ya ndenge na ndenge ba pose ya voyage ba pose tozo mikanda ba pose ya makambo ebele papa totika na maboko na yo papa yo fongola ba porte na yo ndenge papa simuki mbango lobaki ete ngai na kofungola papa tosengi na oko akofungolela biso bana noko akobongisela biso o tozali na yango posa papa kotika te mabe komela biso bana na papa biso toyebi yo papa simuki mbango atata na koyeba oyo toyebi ozali nzambe kanisela biso bana na yo pamba te mingi na ngonga oyo bazosala makambo mabe akotambolaka malamu te ata mpe ya mwana mpe tosengelaka maso amen tokofongola mokanda na biso ya tata nzambe lelo tokotanga mikanda minei to 4 mais ya 4e toke nango tina na 5e na référence ça veut dire tokotanga mibeko psaume toleka na exode mateya na biso tokozwa yango na Osée puis commentaire to référence na biso tokozwa yango na Yob to Job nde tokoprolonge kaka na Job wana tokozwa mpe chapitre mosusu kuna na ngonga oyo tokotanga nano mokanda na biso ya banzembo to psaume chapitre 103 verset 11 à 12 psaume chapitre 103 verset 11 à 12 soki tomoni tokotanga bongo na kombo misato ya Nzambe po se ndenge likolo etombama koleka mabele motema boboto na ye epai ya baoyo bazali kobanga ye eleki monene se ndenge epai moi ebimaka ezali mosika mingi na epai moi elalaka ndenge yango nde atie mosika na biso ebele ya misala na biso ya kobuka mibeko tosengi premier tour ya banzembo Ajali koluka nzambe mango de mangomba matondi na mokili oyo Ajali koluka nzambe natina ya pasi bato baja komituna nzambe ajali wapi basusu basili kokota bikota kota pona koluka nzambe mangomba matondi na mokili oyo ajali koluka nzambe natina ya pasi bato baja komituna nzambe ajali wapi masusu basili
lobota pona koluka nzambe biso toyebi nzambe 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 abandi na nkamba nzambe nzambe okokisi wa bilaka biso toyebi nzambe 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 abandi na nkamba nzambe nzambe okokisi wa bilaka biso toyebi nzambe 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 abandi na nkamba nzambe nzambe okokisi wa bilaka. Ya Nzambe okutanga na mibeko zomi to Exode 20 verset 1 à 17. Exode 20 verset 1 à 17 so tomoni tokutanga bongo na kombo misato ya Mungu. Pe Nzambe alobaki maloba oyo nyonso ete ngai nazali Yawe Nzambe na yo, ngai moto nabimisaki yo na mokili ya Ejipito na ndako ya bowumbu. Osengeli kozala na banzambe mosusu te mpona kotelemela ngai. Osengeli te komisalela ekeko oyo eyemami to elilingi oyo ekokani na eloko nyonso oyo ezali kuna na likolo to oyo ezali na mabele awa na se to oyo ezali na mai na se ya mabele. Osengeli te kokumbamela yango to kobendama mpona kosalela yango. Pamba te ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe oyo asengaka kokangama kaka na ye, nayesaka etumbu mpona libunga ya tata, likolo ya bana, likolo ya libota ya misato pe likolo ya libota ya minei na baoyo
bayinaka ngai kasi namonisaka motema boboto kino na libota ya nkoto ya baoyo balingaka ngai mpe babatelaka mibeko na ngai. Osengeli te kozwa nkombo ya Yawe Nzambe na yo na liseki mpo Yawe akotika te moto oyo azali kozwa nkombo na ye na liseki azanga kozwa etumbu po kokanisa mokolo ya sabata mpona kosantisa yango. Okosala mosala mpe osengeli kosala misala na yo nyonso mikolo motumba, kasi mokolo ya sambo ezali sabata mpona Yawe Nzambe na yo. Osengeli kosala ata mosala moko te, ezala yo, ezala mwana na yo ya mobali, ezala mwana na yo ya mwasi, ezala muumbu na yo ya mobali, ezala muumbu na yo ya mwasi, ezala nyama na yo ya mboka, ezala mopaya oyo afandi na yo, oyo azali kati na baporte na yo. Mpona mikolo motoba Yawe asalaki likolo na mabele, mbu mpe eloko nyonso oyo ezali na kati na yango, mpe abandaki kopema na mokolo ya sambo. Yango wana Yawe apambolaki mokolo ya sabata mpe asantisaki yango. Kanisa tata na yo mpe mama na yo po bomoi na yo ezala molai na mabele oyo Yawe Nzambe na yo azali kopesa yo. Osengeli te kobuma moto, osengeli kosala ekobo te, osengeli koyiba te, osengeli te kozala motatoli oyo azali kotatola lokuta mpona moninga na ye, osengeli te kolula ndako ya moninga na yo, osengeli te kolula mwasi ya moninga na yo, ezala moumbu na ye ya mobali, ezala moumbu na ye ya mwasi, ezala ngombe na ye ya mobali, ezala mpunda na ye, ezala eloko nyonso oyo ezali na moninga na yo. Na kombo tata mapota mosana kombo monene opesinga na jalanda kisana ose ekolo mosala oyo eleki pasi yaka osunganga. Kombo monene opesinga na jalanda kisana ose ekolo mosala oyo eleki pasi yaka osunganga. Nakoki te nakobanga kwete najali kaka moto. Nakoki te nakobanga yaka osunganga. Ekolo ngai moko nakoki te, tata molimo santu ya kosunganga. Ekolo ngai moko nakoki te, tata molimo santu ya kosunganga. Ekolo ngai moko nakoki te, tata molimo santu ya kosunganga. Kasaka ya motu ya olatisinga, nakoyoka soni komimonisa. Natina ya masumu tokosalaka, nakomituna nanyakondimelanga. Ekolo ngai moko nakoki te, tata molimo
Tata molimo santu ya kosunganga kolongai moko na kokite Tata molimo santu ya kosunganga on my stay. Todos crentes devem amar-se, tanto quem pensamos nesta luta, conserva-nos a lei do Senhor, fazendo a sua obra. O Senhor Jesus te abençoará. Todos crentes devem amar-se. Todos crentes devem amar-se. Tem que pensamos nesta luta. Conserva-nos a lei do Senhor, fazendo a sua obra. O Senhor Jesus te abençoará. Glória, aleluia. Senhor Jesus, tu Salvador, Senhor, e a nós misericórdia, Senhor. Se foi pela nossa iniquidade, quem poderá salvar? Senhor Jesus, tu Salvador, Senhor, e a nós misericórdia, Senhor. Se for pela nossa iniquidade, quem poderá salvar? Papai Kimbangu consolador, oh Pai, e a nós misericórdia, oh Pai. Se for pela nossa iniquidade, quem poderá salvar? Papai Kimbangu consolador, oh Pai, e a nós misericórdia, oh Pai. Se for pela nossa iniquidade, quem poderá salvar? Partout na mokili kina ezalité na banzoto na biso na milimo na biso tozali na bakimia te
Yango na longa oyo tokosenga ba ambassadeur misato pona koyako de la biso epa ye moko tata Nzambe kolo espe molimo tata molimo santo bayoke la biso mawa. Na yango tokosenga mama Fatima koleka liboso, tokosenga mama dirigeante, pe tokosenga papa Paulo ako kangela biso libondeli. Mundo kangena kwange kuwinikina kutuko esambu kyame tusamba munazola kwa seye ye mwana itata mwanda velela papa simo kimbangu kyangani papa simo kimbangu kyangani papa simo kimbangu kyangani mwanda velela Nzambi yantete loloka kadinkentwa mbisu mukanga taunzazo lulevukila kamono kakakon levukila nzaya mvimba walunungu nkatu papa simo kimbangu kyangani kyampila matondo fene vutula kabeno bandongo kadifuku dia mvimba tukedi bonso bantu bafwa bene lutu wende batansambu tumone kya kantangu lutu tondele papa simo kimbangu kyangani edi diambo diambi kwa beto bana baku papa luvuva mutu kondolo mayela zinvita zinzala papa mambo mampila munapila ngekibeni kuvila kene diambuko papa simo kimbangu kyangani enza ya mvimba isidi niku tukamune hospitali papa mayela mampila munapila banzi la bana baku muna tango ya mpasi papa babingi bele mbisambu pasivo muboke la Nzambi beto bakimbangiste tuzevo unene wange tata Simoni Kimbangu babingi keba kuzeko papa beto tuzaidi ubavuluza papa kadi ngei vuluza nzaki muna tango ya mpasi papa Simoni Kimbangu kyangani banzi la beti diatila makalu mavangila muzingangu za bantu beti muzinzi bena muzinzila za mpila munapila kubavila kanako papa simo kimbangu kyangani papa simo kimbangu kyangani beto ketuna tindinu ya kakako meso manza ya vimba matalidi kuna Yerusalemi kadi Yerusalemi ilwa luvulu zulwanza papa simo kimbangu kyangani banzi la makanda manza ya mvimba papa banzi la tukamakanda meto banzi la nza ya mvimba walunungu katu papa simo kimbangu kyangani banzi la mpe makongo maditatu nge wadile ndefu tuka Kongo Angola Kongo Kisasa Kongo Braza makongo maditatu voma vuva mene enza ya mvimba mpe vuva mene vovendinga kumpasi vonza ya vuva ma tele mesabandela dia kumpasi vonza ya mvimba ya zange kimbangu nge Nzambi papa simo kimbangu kyangani beti sala bisalu bya kuna katinga kamba Yerusalemi ubavana ngolo luvana ubavana lusaku munu beto mfu mwalongo mwa mungo kagena kwanye Papá, muito obrigado, nos cuidaste durante a semana, papá. Mais uma vez estamos aqui joelhados a pedir perdão pelo que nós cometemos dia após dia, hora após dia, papá. Papá Simão Kimbangu, estamos aqui a pedir, papá, coisa do três países, papá.
Papa, todo mundo existe muito sofrimento, Papa, se não que bom que angane, Papa. Papa, venha estar com as pessoas que se encontram na cadeia, que sejam inocentes, Papa, para que você venha passar para lá, venha visitar eles, Papa. Papa, se não que bom que angane, muitas pessoas que não conseguiram para chegar aqui, Papa, se encontram nos hospitais, nas casas, Papa, para que Papa, se não que bom que angane, passa para eles, para visitar eles, Papa, se não que bom que angane, Papa. Aqueles ainda que estão no caminho, que ainda não chegaram aqui, para que consigam chegar, para que juntos consigamos receber o nome de Papá Simão que mauqueanga de Papá. São graças que eu te pedi, em nome do Pai e do Filho. Tatanzambe olikolo, yokera biso mawa, oyana biso nakandate, tojalisi bato pamba nase. Tatanzambe olikolo, yokela biso mawa, oyana biso nakandate, tojalisi bato pamba. Tojalisi putulu, lofundu ya pamba tochaka tata, oyana biso nakandate, tolelili biso biso, Nzambe ya mawa, kimia tosengi na yo nase, oyana biso nakandate, tolelili biso biso, Nzambe ya mawa, kimia tosengi na yo. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Papa Simon Kimbao Tiangani, Papa Simon Kimbao Tiangani, Papa Simon Kimbao Tiangani. Yambo ya kosenga papa tosingi bolimbisi pambate moko te azali malamu na se ya mokili ya ntango papa. Kolo olimisa biso tozali basubuki papa, mokili tozali mabele toza kolia tozali ya pasi. Mawa na yo tokosenga likolo ya biso papa, soka bolingo na yo likolo ya bana na yo bisika nyonso bazwani papa. Bamisa bana na yo baza kosalela yo na solo mpe baye bazali kobunga nzela papa, sunga bango ozongisa bango bazala na yo mpe tokoka kosalela yo papa. Mission otindaki biso ezali ya pasi, tozali kosala kasi mongoni azali kobungisa bana na yo na banzela bisika nyonso tozali, kasi toyebi ete na yo nde tokolonga po ete yo lobaki ezali kaka na moko to mibale akoyika mpiko mpe akozala na ngai papa. Pesa biso makasi tokoka kolonga na bitumba oyo tozali na yango, biso moko tokoka te pamba te bitumba oyo ezali bitumba ya molimo papa. Sunga bana yo, sunga moko oyo azali na kati na sika oyo, sunga pe baye basili nanu kokoma te, sunga pe baye bazwi makasi ya koya te. Et la prochaine papa bakoka koya toka kosangana lisusu papa. Sunga bana bazali na nzela ba voyage ndenge na ndenge, baye bazana bokito, baye bazana ba prison, baye innocent papa eba kobatela bango. Sunga papa telemi liboso papa, pesa ye makasi, pesa ye mpe po ekoki mpona biso papa, biso mpe toyoka toka kosalela papa. Tala musali na yo paster communal l'église ya Sapu papa, tala maladi na ye ya thrombose papa. Soki euti epai na yo nkolo ezali volonté na yo papa, soki euti na maboko ya bato papa yeba na kosunga ye, soki pe ezali likambo oyo ye ayebi papa, limbisa ye yokela ye mawa, kanisa basacrifice oyo ye asali mpona yo mpe asalaka papa. Olamuka tongo chaque jour na église asalaka papa, kanisa bamalongi apesaka bana ebele bazali koyeba makambo na yo na nzela na ye papa. Basacrifice kokende ba réunion papa, azotika misala azokende mpona likambo na yo papa. Kanisa ye yokela ye mawa, apesa ye guérison papa. Kanisa bana na yo pesa biso makasi, soki otiki biso mosusu azali te papa. Sunga programme ya biso kino suka eza maboko na yo
tindela biso ba ange na yo ya molimo baya kobatela biso na programme nyonso ya momekamu ya diable esika bana bazali kote kimbangiste azalaka menacé partout azali kote bayebi ete ye nde azali na likambo kasi papa na yo nde tokolonga yo koprotéger biso bisika nyonso tokozala papa timia na mabota ya bana nyonso oyo tosengi papa na oyo tobosani toyebete yo oyebi baposi na biso mpo obosanaka te na kombo ya ta mwana mpe tata molimo santu amen. Kolo Yesu papa simoki makami papa tozongisi matondi na ndenge osili kobatela biso na mikolo nyonso oyo tolekisi to oyo tolekisaka na batango nyonso tozongisi matondi lebisa biso na masumu toyi na esika oyo na moma oyo toza na kati ya seremoni ya mosala na yo opesa biso na ngonga oyo mwana yo atamboli mwana yo mpe moko na moko akoki kotia liboko na sani ebele topesi ebele mpe tokoki te pambola maboko oyo epesi pambola mpe oyo epesi te mokolo mosusu ekopesa mpo mbongo na yo mbongo oyo yo oliaka yango te esalaka mosala na yo kimia tosengi na banzoto na biso elimo na biso na kombo ya tata mwa mpe tata molimo santu amen. Mikanda mibale totangi deja na psaume to mokanda ya banzembo chapitre 103 verset 11 à 12 tolekaki bongo na exode to mokanda na biso ya mibeko exode 20 verset 1 à 17 sikoyo tokozwa mateya na biso na mokanda ya Osea mokanda na biso ya Osea chapitre 4 verset 1 à 3 Osea chapitre 4 verset 1 à 3 soki tomoni tokotanga na kombo misato ya buli e bana ya Jerusalem boyoka liloba ya Yahweh pamba te Yahweh azali na likambo ya kosamba na bato oyo bafandi na mokili po solo ezali te motema okoto ezali te mpe boyebi ya Nzambe ezali te na mokili kolakela mabe bokosi koboma moyibi na ekobo epalangani pe misala ya kosopa makila pe misala ya kosopa makila ebakisami likolo ya misala mosusu ya kosopa makila yango wana mokili ekolela pe bato nyonso oyo bafandi kuna bakosila moke moke na nyama ya zamba oyo afandaka na esobe na ekelamu oyo epumbwaka na likolo pe ata mbisi ya mbu ekoyanganisama na liwa. Tokoleka na commentaire to référence na ya mateya na biso référence to commentaire tokozwa yango na mokanda ya Job to Yob tokozwa yango na chapitre 8 verset 20 à 22 tokoleka nango kaka na Job wana na chapitre 9 verset 1 à 2 tokotanga bongo na kombo misato ya bule tala Nzambe abwakaka moto moko te oyo azangi mabe akosimba mpe loboko ya basali mabe te kino akotondisa monoko na yo na koseka mpe mbebu na yo na koganga ya esengo baoyo bazali kolina yo bakolata soni mpe
ema ya bato mabe ekozala te. Toleki kaka na Yobu wana na chapitre 9 1 à 2 kuna nde Yobu alobi boye alobi bongo Yobe ayanolaki mpe alobaki ete nayebi ete ezali bongo, kasi ndenge nini moto mowei pamba akoki kolonga likambo soki asambi na Nzambe? Soki si bongo na kombo tata mwana mosani tokonde na kombo tata mwana mpe tata mwana mosani papa Simon Kimbankani molimo mosani. Nzambe na ngai nazali ya kokoka te mpona kobenga kombo na yo nasalaka masumu ya ndenge na ndenge, miso na ngai matoi monoko nyonso oyo yopesa na nzoto na ngai esalaka masumu. Kasi Nzambe na ngai koponama lelo eyeli ngai na kopartage oyo na bandeko ngai nazali ya kokoka te oyo tokosolola awa esunga biso evanda na mitema na biso mpona mokolo wana suka ezelaka biso tolonga kotala mabunga na biso te, pesa biso espace na motema oyo pesa biso maloba na yo evanda na kombo misato ya Bule mwana mpe tata mosantu amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata mosantu totangaki mikanda na biso 4 mais ekomi 5 parce que tosalaki prolongation moko na commentaire to référence. Totangaki liboso banzembo, totangaki banzembo ba Yuda chapitre 11 et chapitre 103 verset 11 à 12. Pour la bonne compréhension, le voilà totangaki yango mwa kala tosala mwa révision moke pambate eza na bato kaka na kotanga deja comprendre oyo mokanda Nzambe elobi. Totangi bongo na kombo misato ya Bule mpo se ndenge likolo etombwama koleka mabele, motema boboto na ye epai ya baoyo bazali kobanga ye eleki monene, se ndenge epai moi ebimaka ezali mosika mingi na epai moi elalaka, ndenge yango nde atie mosika na biso ebele ya misala na biso ya kobuka mibeko na kombo tata mosanta. Totalaki mikanda na biso ndenge tozo koloba ezali 4 to 5 touti kosala révision na banzembo toyebi bien ezali 150 banzembo oyo ezali banzembo ya David. Elele mosusu bayebaki bato bakomaki yango oyo nyonso bayebaki moto akomaki yango te po ebunga te to po ezwa valeur batiaki yango na responsabilité ya David. Importance ya nzembo ezali nini? Toyebi ndenge tokoti awa po tobanda programme tobandi na nzembo. Nzembo ezali kosambela mbala mibale. Nzembo ezali libondeli moko ezali activé pour nini? Ntango soki tokangi no misu te ozoyemba tozosambela deja. Banzembo bato bakoloba banzembo yango kasi eza nango ya bato ya kala te. Banzembo oyo ezali mpona biso nyonso. Ndakisa na église kimbangiste ndenge toyebeli histoire banzembo toyembaka ezali inspiré ezalaka ya kokompose te ke moto avandi na biki akompose nzembo. Banzembo oyo elobelaka biso makambo eleka makambo koya makambo ezosalama. Banzembo na biso eza inspiré na nzembo ezo koavertir biso deja ke bozala mayele mikolo koya boyi tan elekaki ezalaki boyi. Sikoyo na nzembo na biso totangi kuna nde Nzambe ye moko mutu David apesi biso conseil alobi
Nzambe abwakaka moto oyo asalaka masumu mosika apesi exemple ndenge moyi ebimaka. Moyi esika ebimaka ezaka mosika par rapport esika elalelaka. Lotango tozali kotambola na ndenge ya malamu te, tozalaka mosika ya ndenge wana na tata Nzambe. Tango tozali kobuka mibeko na ndenge totangi na nzembo wana, nde tozali kokoma mosika na tata Nzambe. Banzembo na kimangise ezali ebele na mukanda tata Nzambe kuteza 150 yebani. Mais so tolobi tokoma ya église kimangise eyebani nombre te parce que chaque jour je crois banzembo ezwamaka. Et ceux qui osent nzembo consacré ozoyoka nini ezoloba oko comprendre que na nzembo tozozwa mateya na nzembo bazo tinda biso kobanga Nzambe mibeko nyonso ezali na nzembo. Yango tokoki konéglige nzembo te. Bapekisaka biso koyemba nzembo na douche mpona nini? Bakoki mpe kopekisa te mpona nini? Ndenge tokendaka na biso bamama to batata, ndenge tokendaka Yerusalemu lokola toyebi ezali esika moko ezali saint, bamama toyebi ndenge nini tosokolela na ntango kosokola. Pamba te bamosusu tolobaka na douche okoyemba tokoyemba parce que kimbangise aza permis ya kosokola ndenge tosokolaka soki tokesokola na nkamba. Bamama nyonso batata nyonso toyebi tolataka ndenge nini. Ntango wana soki ozoyemba na yo Molimo Mosantu aza na yo, bapekisaka biso bongo po soki olati mabe ozosokola ange ya Nzambe akoka kosupporte te akimaka esika na ntango ozoyemba orekutozwa bénédiction okoki kozwa malédiction. Yango esengeli totika kobuka mibeko na nzembo ndenge bayebisi biso, pamba te tokozala mosika na Nzambe ndenge tomonaka likolo moyi ebimaka mosika elalaka mpe mosika. Na banzembo toleki na biso beko alobi na bango esika oyo to mbuma oyo olia te wana ezali deja mobeko. Mobeko totangaka yango mpo ya nini? Ezopesa biso mayele koyeba bato balekaki liboso esika nini babebisaki, esika nini babongisaki. Donc eza versement bapesaka biso. Mobeko oyo mpona nini tokontinue kotanga yango lisusu. Kolo Yesu esala mibeko esalama na ntango ya Kolo Yesu te. Kolo Yesu ntango aye akuti mibeko alobi ngai mpe na kolongola yango te, na kobakisa yango te, ezali kaka yango pamba te libota oyo yango kaka moto ezalaka. Nini lisusu tokotanga mibeko mpo toyeba 4e génération ezali nini? Na mibeko to mukanda tata Nzambe tozoyeba ke libota moko boye ezalaka, après yango eye mosusu, après yango eye mosusu, après bazoloba biso nde 4e génération. Na mibeko wana kaka ezoloba na biso deja makambo ebele. Ça veut dire mibeko soki tobombi yango te ezali passe mpona biso. Soki totali na bandako, na bamisala, na banzela partout, mibeko ezali. Oyoka biso na mosala na biso soko lexika 5 minutes okosala te to bate absent be bape bapike likamoko boye ezali mobeko. Soko ye na bandako oyebi ngai soki mwana oye herbe na kangi ndako mibezodre ezali, donc ozomona ke désordre otikaka ke non bon ndenge tosalaka ba répétition na ba groupe tobi bon biso répétition tobandaka yango 17h par exemple. Boto et comme déjà mobeko boto bito longola na biso mobeko wana tobi do tosalaka répétition ere yebanite omona musako ya 12h musako ya 18h musako ya 20h pour azur rétabli. Mobeko eza pour aligner. Donc sans mobeko désordre, sans mobeko tokoki kolonga na eloko moko te. Tata Nzambe toye koloba mpona nini tozotanga mokanda oyo. Kasi neti nga naza na ngabi ata pe na bongi na ngati na kozala bien. Totangaka mokanda tata Nzambe kaka te mpo tobonga, mais totanga yango mpona mokolo ya suka lisusu.
bapesi biso mokanda oyo ezali secret mpona mokolo moko ezelaka biso ata mowei tokokoma esika wana esika toyotangeli prolongation. Donc mokanda oyo tozotanga yango te mpo tobonga, tozotanga yango te to toye na ndako ya Nzambe te mpo ndenge na ye lelo lobi funa koka mosala tofuna nginda, mais totangaka yango mpona lobiko ya seko. So tolandi maloba ya papa alobaka na se kimia likolo nde esengo. Ndenge totangaki na banzembo na eza na banzembo moso elobi ke lisengo oyo tozongwela na mokili ezali kutu moke par rapport a oyo ezozela biso. Soki moto amoniki asini na ye ke nonga na bibi na ya mambo ya Bible te na kosambela te te pasi oyo ezala na ntango ya kala totangaki mokanda na biso ya mateya na biso tozwaki yango na mokanda ya Osea. Moto ya mokanda elobaki boye ezali likambo ya kosamba. Elobaki likambo ya kosamba nde esika wana balobi na biso Kolo Yesu azali koloba na bato ya Israel. Batata na mokanda oyo ezali passe mpona kocomprendre yango, kotanga yango eza passe te, mais mpo comprendre yango pamba te moto akozwa mpe alobi me makambo balobaki yango epa bana Israel. Nzambe banda asala Adamu na Eva asalaka lisusu bato te tokutaka siko wapi esika nde toyebelaka ezali biso tozongaka totangaka mokanda oyo mpo toyebake libota oyo ya kala oyo Nzambe aponaka ezali nde biso. Ntango tolobi Israel biso tozoloba Yerusalem. Israel ezali Jerusalem ya sika ezali kambo esika oyo na mateya tata Nzambe alobi ngai nazali na likambo ya kosamba na bino bato kovandaka na mabele pamba te botosi ya Nzambe ezali te bozosala masumu ya ndenge na ndenge. Nazali epui bokosila moke bino nyonso na banyama na bambisi bakokontribue na makambo wana. Na kala mingi te babande koyebisa biso tango oyo tokosila na banyama zamba bakolia biso bandeke bakolia babande kotokoloba bandeke oyo bakorbo bakosepela mpo bakolia biso mingi. Biso tomona okali seki na tango ya Noe ezalaki bongo. Noe azotonga nzaza, azotonga Nzambe ayebise benga bato nyonso aponaka na ete banakala benga bato nyonso botonga pamba te likambo elingi esalama. Bato bavandi baloba baye na bango mpe batongi lokola patience ezalaka te bamona ezomona bia wana nga na okende susu te babandi zonga nsima bamosusu kotiola bazalaki Noe wana avantire wana nana kende alongwa kuna ya sololi wapi na Nzambe likambo kosalama wapi nana oke susu te bato nyonso mutu na mutu azalaki na maloba na ye ya bande koloba nakokende suka batikaki Noe asalaki fort asilisaki nzaza wana. Tangu asilisaki yango likambo nini eyelaki mesika na nde tango tozozwa mokanda oyo tozotanga tozozonga na bahistoire ezopesa biso mayele. Toyaka na ndako ya Nzambe te kaka mpo nayaki to mpo bamonaki nayaki, me toyaka mpona koyoka mateya oyo ezali na mokanda tata Nzambe, kotia yango na mitema mpe kopratike yango mpona mokolo wana tobika. Pamba te mokolo wana soki ekokeli biso azongiselaka biso video ya nyonso osalaki. Yango esengaka tozala différent na baoyo basambelaka te na ndako ya Nzambe na ye moto abande kosambela te toyokela pasi esika moko ezali pasi makasi. Totika nyonso oyo bazali kote ya biso
awa balobi likambo ekokweya nzambe akosamba na bato nyonso bazali na mokili pamba te makambo ya kobanga nzambe ezali te tozosala makambo ya ndenge na ndenge batata na bamama. Mokanda oyo ezali mokanda bapesi biso na 4e génération po toyeba libota oyo elekaki bisika nini babebiselaki. Soki totali na référence na biso tozwaki wana to na commentaire kuna Yobo alobaki boye alobi tata nzambe abwakaka moto oyo asalaka bolamu te pe asimbaka liboko ya moto ya masumu te. So totali na nzembo balobi ke tata nzambe abwakaka moto mosika ndenge akabola mo esike elalaka na sike lima. Toye kote tozwi mateya na mibeko batangeli biso tosala boye te toye na mateya na biso balobi nzambe akosamba na biso tokokufa tokosila moko na baoyo babombaka mibeko te. Awa yo balobi oui tozala sirke nzambe abwakaka moto oyo asalaka mbeba te. Lotango osalaka na yo mbeba te nzambe akobwaka yo te. Kosala mbeba te ndenge tolobaka biso nyonso toza bato masumu. Oui toza bato masumu mpo toyokaka tomonaka me oyo moto ayoki amoni apratike na ye te asali lisumu te pamba te nzambe moko ayebi ke mokili oyo ezali ya kobeba. Papa Simoki Mbakanga na loba boye to papa Dangenda alobi boye ndenge tolobaka keno biso nyonso toza bato masumu mpo toyokaka tolulaka soko omoni teti biso mibali omoni mwasi oluli osali lisumu. Oui osali lisumu me eza lisumu ekoma ndeni lisumu otali mutu obandi koconcentre otie makanisi na yo moko tina suka wana nde osali lisumu. Metango otali omoni oleki eza lisumu te miso etali nango oleki na yo eza nango lisumu te. Oyoki jamais totambola na bakaske na matoi toyoka te po tozobanga masumu. Esika wana nde tokozala na réseau te soki tokosala na biso masumu na volonté parce que nzambe alobi ke tozala na biso ya bato masumu mpo toyokaka tomona esika wana tokozala na réseau ata moke te pamba te esika esplika biso ke toyokaka tomonaka tomiataka tolobaka mais soki osali na yo te soki otiango na motema te osali na yo lisumu te esika wana nde masumu tozalaka ofukami kaka nzambe elimbisanga alimbisi na ye yo mbala moko. Metango pratique nzambe elimbisanga eza na lisumu akolimbisa eza na lisumu mpe peut-être akolimbisa te nde esika wana yo ayaki koyanula kaka na esika wana na chapitre 9 wana totangaki na 1 tina 2 nde alobi bongo ndenge nini mowei akolonga soki asambi likambo na ye na yawe te. Soki tokiti na se kaka wana tokomona esika nzambe azongisi ke nzambe akoyanula yo ata 1000 fois pamba te tokufaka tokei me ntango wana soki ekoki na bawei babimaka mpo soki ezalaki nango ke so moto akufi na ya kende bato mosusu balobaka so moto akufi apoli bato ndeka tolobaka moto akufi apoli mabelemeli akomi poussière wana ni lisusu te. Na 4e génération nzambe alobi na korepere bino yo place wana alobi ayanoli likambo wana ndenge nini soki moto akufi asambi te ndenge na mateya balobi ke nzambe akosambisa biso me yo alobi ndenge nini soki moto akufi asambi likambo na ye te. Na se wana totangaki yango te kuna nde balobi nzambe akoyanola yo donc akolambala moko na négativité nde esika mpasi na biso eyelaka biso yango biso na San Paulo kobanda likolo tobanda koteya na awa tobana komekola tozala na bolingo tozala na biso na kobangi nzambe totika na biso nyonso oyo nzambe alingaka te toyebi yango batangeli biso yango to batangelaka biso yango na mibeko nde likama oyo nzambe abongisa na bato oyo basalaka mabe ekomela biso te po tomona nkembo ya seko oyo ezozela biso nkembo wana ezalaka moto akokufaka te. Po
mpona tozwa solution na maloba na biso nyonso tolobi na mokanda ya tata Nzambe